Tozoyeba na ntango wana mayombe eningani, papa Solokolo boloko esili, azongi na Nkamba to na Kinshasa, tozoyeba. Lelo soki toza kotonga Yelusaleme ndenge tolobaki, exemple oyo tozwi mpona Salomon. Mbotama ya papa Kulutu, papa Kimbangu apesi ye kombo Kisolokele. Mosala nini wana ya tata Nzambe? Kisolokele eza na Kikongo, oyo ebunga emonani. Daniel bakotaka bowumbu bana Israel bala mibale na Babylone. Kuna nde Daniel azwaki bokonzi. Na ba protestant basalelaka mingi kombo ya Daniel. Ba catholique Charles nde bapesaki. Donc Tata Kimbangu atalaki makambo ya Nzambe. Famille balobi biso topesi kombo Bitompo. Mais bakoko na ya papa Kuluntu kombo Bitompo. Papa Mfuma Mbanza Mawawa. Papa Mfuma Long, papa Diangenda Nkukulu. Bakoko nde bazalaki kopesa bakombo ndenge ya mboka. Mais papa Kimbangu atalaki bakombo wana te. Esika bakamwaki bakombo ya minene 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 bango misato oyo tata na bango apesaki. Makanisi na ngai ezali boye, ndako ya Mintino tobongisa yango. Pamba te ndako oyo kala toza kobenga mokoto, mais lelo oyo tokobenga su mokoto te. Mokoto eza na Kinshasa. Boyoki eh? Ndako ya papa Mfumu Alongo. Mais ezaki ndako ya papa Mfumu Alongo te. Bango balobi bokonzi ya liboso tozwi independance eza ndako ya Mbuta Muntu Kasavubu. Donc ndako oyo basalelaki yango ya Mbuta Muntu Kasavubu. Pamba te Nzambe akanisili biso bowumbu esili, mokonzi ya liboso ye wana. Tina batongaki ndako wana ke Mbuta Muntu akoya awa. Esika ye ake kosimba ya abako bayaka bayaki awa na Nkamba mpe balalaki kuna. Mwanda Vital na 61 ye moto atiaka libanga awa. Tokei sikoyo na bokonzi na biso, balobi tosala ndako ya Mintino. Donc oyo wana ndako ya Mintino, tozotala Congo Brazza, mokonzi ya Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Na ntango papa na Mfuma Mbanza azalaki, ndenge papa Mbenza alobi ke batikaki ye po akokisa makambo nyonso, tomonaki abengaka papa Kele na Congo Brazzaville, pesaki ye ba fleurs misato. Ya liboso kende komona mokonzi ya Kinshasa, president na tango wana apesi ye fleur, kende kotikela ye. Kendaki azwi fleur mosusu ake kotika Congo Brazza, president ya Congo kuna na Brazza, ake kotika mosusu, kende na Angola, kende kotikela mokonzi ya Angola, president fleur, akendaki kotika. Sikoyo biso tozelaka les trois Congo, tozelaka bakonzi na biso baya awa. Ntango baza koloba ke tosala tosala, likambo ezali wana. Ndenge tata papa Nzinga alobi, Soki papa kulutu akendaki na Belgique, makambo oyo tata Simon Kimbangu bayokanaka na ba Belge, ntina ye akendelaki kuna, ye azalaki kosala suivi. Ntango mpe bayokani, likambo ye kosalama. Makambo ya papa kulutu ya kotala bakonzi ya mokili.